Je serai toujours confiant. Seigneur, observe mes voies, garde-moi près de ta voix. Je voudrais habiter chez toi tous les jours ici-bas. Oui, je te vois les paupières, donne-moi l'enfant qui te plaît, qui toute chose en son temps, je serai toujours confiant. Seigneur, observe mes voies, garde-moi près de ta voix. Je voudrais habiter chez toi tous mes jours ici-bas. Que ma vie soit une fleur, Jésus, pour toi, Seigneur. Seigneur, que ma vie soit une fleur, Seigneur. Des bons chanteurs, devant toi, devant toi, je voudrais voir, Seigneur, devant toi. Je vous prie, dans la maison de votre serviteur, et passez-y la nuit. Lavez-vous les pieds, vous leverez de bon matin, et vous poursuivrez votre route. Non, répondit-il, nous passerons la nuit dans la rue. Mais l'autre les pressa tellement qu'ils virent chez lui et entrèrent dans sa maison. Il leur donna un festin et fit cuire des pains sans levain, et ils mangèrent. Il n'était pas encore couché que les gens de la ville, les gens de Sodome entourent la maison, depuis les enfants jusqu'aux vieillards. Toute la population était accourue. Ils appelèrent Lot et lui dirent, où sont les hommes qui sont entrés chez toi cette nuit? Faites-les sortir vers nous pour que nous les connaissions. Lot sortit vers eux à l'entrée de la maison et ferma la porte derrière lui. Amen. On continue sur quoi? On a parti à 12, le sous-titre 17. C'est 12, 17, je veux le Seigneur. Amen. Les hommes dirent à Lot, qu'y a-t-il encore ici? Gendre, fils et filles, et tous ceux qui t'appartiennent dans la ville. Fais-les sortir des celliers, car nous allons détruire ces lieux. Parce que les cris contre ses habitants est grand devant l'Éternel. L'Éternel nous a envoyés pour les détruire. L'autre sortit et parla à ces gens qui avaient pris ses filles. Levez-vous, dit-il, sortez de ces lieux, car l'Éternel va détruire la ville. Mais aux yeux de ces gens, il parut plaisanter. Dès l'aube du jour, les anges insistèrent auprès de l'autre en disant, lève-toi, prends ta femme et tes deux filles qui se trouvent ici, de peur que tu ne périsses dans la ruine de la ville. Et comme, soit la 15e, 17. et comme il tardait, les hommes les saisirent par la main, lui, sa femme et ses deux filles. Car l'Éternel voulait l'épargner, ils l'amenèrent et les laissèrent hors de la ville. Après les avoir fait sortir, l'un d'eux dit, sauve-toi pour ta vie, ne regarde pas derrière toi et ne t'arrête pas dans toute la plaine, sauve-toi vers la montagne, de peur que tu ne périsses. Amen. Amen. Maia,
quelqu'un. Lorsqu'on arrive. Amen, amen. Oyebi posa oyo zanango, ngana yebi posa na yote. Me yomoko yebi posa oyo zanango. Donc okokanga munoko na yote. Balobi na biso chiffre 7. Eza accomplissement. Eloko nini o ekokisa mina nte na bomo ina yo. Po ekokisa mana kombo na Yesu. Amen, amen. Toza na biloko ebele o ezangi biso. Donc ozwango kake pa l'Éternel des armées. Yamana nzembo otoko yemba. Ete ozanga maloba te oyo koyebisa. Batunaki o ezalaki ete oya kufamisu Bartimée. Olingi nini nasala pona yo. Bartimée alobaki tout simplement nalingi na. Et puis asaki nini amonaki. Donc ce qu'on dit au monde, au monde amen, amen. On est plutôt dans la oyo, azalaki na Bethesda kuna, abandaki ko luka, oyo mutako kwa kaye kuna na piscine, azwaki na numutute, mais tant que lobiko yeli bazo tuna e, azako raconter na d'abord histoire. Na azana mutute, oya ko kwa kangai, et pourtant lobiko ya mwana se yeli. Plutôt zalande Pierre alobaki. Balomina e boaka monyama. Et puis,
alobi butu mobimba tosai nini tozwi te donc banda tobandaki déjà 2020 ngo ya kodomine likolo ya bambisi wana mami wata to biso toza na pouvoir ya kodomine tati wata na mami wata amen amen balobi lisusu ke domine likolo na banyama na zamba donc bapesa biso yango déjà dès le début et puis ti koto ali bazocontinue kaka koloba donc bayebisaki pasteur ayebisaki biso bieke ndenge balobaki balobi na biso bapesi biso toza bakonzi ya royaume ya basacrificateur et puis to dominer na mabele oyo c'est-à-dire pas biso toke kotia makolo faut tozela yango possession pamba te bokonzi epesa meli biso oyo ozodéclare yango ndenge osala ochange ndako komi place ozokende déclare même à to changer ndako te ozobima place ozokende yo tinda ye déjà balobi ke bana Israël batamboleki na bango na colonne de nuée na colonne de feu balobi pendant la journée yo peut-être ozokende koloba ke Seigneur précipite nga na colonne de nuée na colonne de feu donc c'est-à-dire yo kutu tio bande ko ya ozanoka ke ticket pamba te masi asa koma kiwana asa arrangeaki soka kutaki mabe asa bebisaki amonios tango yo kokoma eza déjà bien yango makomi koma kaka prier sans cesse amen amen mais biso to linga obondela mingi soki tozu échec yango na des place peta passe na biso ezalelaka yango na place peta oto mona ka loboko na yawe te et pourtant toza batu minene na kati ya mokili oyo amen amen bafingi Lot as étranger mais Lot paki bango te bozwana bino bana baki bango bato na pe bakipe te donc bani basala comme ba menacer Lot nde bato wana bazaki na kati ya ndako basaki ni babendaki Lot bazongisi na kati ya ndako po bakotana totangi te et puis bakomisaki bato wana baveugle. Acclamons l'Éternel des armées. Yo moko pe ba prière na yo, okol ba pe Seigneur, tianga nazala invisible. Oromona penza ke nga nazo mona yo mais yo zo mona mate. Mais nazo yo ka pe makamnyo so bozo solo. Mais azala ki awate, wapi ake wapi. Oh, akoti nzela ni, mais azala ki timi bozo luka, wapi mais azaka wana. Azotala binoka. Mais bozo mona ete. Donc bisope tozana pouvoir na koloba allez bakoma baveugle bakoma bamiwe bakoma boye donc o kaka yoko déclarer par la foi ndenge mama na biso alobi par la foi eloko nyonso ezaka par la foi soko déclarer pour moi au salama ba bendi Lot batona bakomi baveugle mutakomi aveugle on mona sauter bongo batunaki Lot ke biloko nini oyo zanango kati na oyo esika comme ça po obimisa yango po ville oyo biso toye ko détruire ville oyo o baza bana nzambe basimbaka bango te amen amen ya bana to tambola kaka na crainte à l'Éternel ata balobi ndenge ni exception ezalaka kaka. Même ata bana Israël na bapasi na bango bayaki komi teka na bango moko na Égypte wana basali bechange esili basombi biloko mbongo esili babi bongo to kufa na nzala biso moko tozali bandako na biso ezali malamu tokende na biso komi tika po tozoka biloko ya kolia tokende na biso boumu likola biloko ya kolia bakemi s'appelle Joseph ayebisi pe mukonzi kuna Pharaon que non ba peuple wana baza mbongo soute échange bande ko ça baza suna biloko te mais balobi bango moko bazali bandako na bango ezali tozwa bango bakoma na bango baumbu diable banga biso o nyosa zo tambola na crainte à l'Éternel diable banga kai amen Pharaon nazaka bien yoka Pharaon makamba lobi na bango bokende kasi mboka moko ezakuna ya ba prêtre bo toucher ya moté acclamons l'Éternel des armées bokende bozwa na bino baya na bango kasi mboka wana bo toucher ya moté omoni la joie
koza mwana nzambe. Esengo kozala mwana na nzambe. Moteli maboye mbela ye. Ah, esengo, esengo kozala mwana na nzambe. Esengo kozala mwana. Ah, esengo kozala mwana na nzambe. Esengo kozala mwana na nzambe. Ah, esengo. Mawa kozala mwana satana. Biso tozaba na nzambe. Amen, amen. Donc toli kozala mawa te me toli tozala batu ya esengo kaka. Alors pour tozala batu esengo, totambola na crainte à l'Éternel. Amen, amen. Tout le monde y était. L'autre bayebisi ye biloko oyo aza nango. Donc babikisi ye. Pourquoi babikisaki ye? Pourquoi azwaki grâce wana? Et pas il bazo bomela, et pas il va détruire mboka mobimba. Mais l'autre azwaki ngolu. Ngolu wana ope yango ngana yo tozwana makila ya Yesu Masiya ndenge pasteur azotalisa biso ndenge enseignement na biso zo continuer. Alors ngolu wana toluka te tobekisa yango. Amen, amen. Donc faut to garder ngolu wana oyo tozwi. Oyo tozwa, oyo tozanango. Donc faut to garder yango bien. Loti a kesiko pa babokilo na ye. Ayebisi bango. En tout cas bobonga matoza kobima pamba te awa mboka oyo bazoya kopuma yango. Batangi kuna bien, balobi bango bamoni yango ke eza nini? Bazo sa blague. Amen, amen. Donc bazo yango à légèreté. Mais et pourtant baza na besoin babikisa bango. Yepelote, yepa kosa le lokote parce qu'il que ba wana baza babokilo na ye. Yepa zo kanga makaka basa nini babima. Entre temps ba ange pe bazo zela kaka. Bamoni manevre wana eleki bango moko bazwa kaka mwasi na bana ale na ye moko basa nini ale babimisi bango. Na ye moko kutuna susu balobi bien ka bana nga ko tarda to sa su manevre. Mais lokola kaka bazalaki batu o basi bazwaki ngolu ya mwana babendaki bango basali nini babimisi bango pona ni pona bolamu oyo basalaki pona misu oyo ya molimo oyo bamonelaki. Mais kobimisa bango na 17 ono na bieza verset clair na biso condition ezalaki wana. Condition ezalaki wana. Place à condition on a pas été obéissant. Na kata bandako kuna na kata bandaka mabala mbali soka sana kisi na ye to mwasa sana kisi na ye o sambetu batala kati. Ba jeune bozo yoka donc soko ko ozuka ka libala. O bandika ka date fiançailles wana abandolo bano déjà ke o bakoto yo basimba kate bakoto basimba kate. Luka déjà basala nzambe bondela. Amen, amen. Obi a laisser tomber nzela wana. Po oyebite po epa yo ka bapekisaka yango ka pa ibake lokuta na makama yango ka pa ibake lokuta na makama poko ki no fana libala ba condition te non même on a kata ndako to tshaka ba condition o awa o simba te awa boyete eza mibali misusu ozomona ngai za kitata pasa tozane wana yo kaka awa ba simba te emsu fiston chambre na ye azokanga ba mama meje ba yebi ngabi awa pa ina nga ekila ezate mais ba ngoni yoso ngone ngami mais mabe ya mwana kola jeune garçon ke do lukani na chambre na ye ngabi nazo ke do lukelo kote me ekila awa ezate esika moko ezala kaka ekangama kaka ye moko mutu wana kaka kotaka awa ezate ozoluka problème ngabi nazoluka problème te akanga na ye mefongola etikala teke akangi alefongola ezaka na maboko na ye non makamba bikila wana ezate eti azaki na besoin kotosa
ya kotika fongola. Amen amen. Omoni pe bana ezaka bongo so ba péché parce que tolinga ko bebisa. Papa tike loko na okamati otili penda na tinda na biso bana nzambe po e ko isaka biso te po ezangisa biso pe lola te. Amen amen. Po na misu na biso ka to kosangi na olola. Omona ka otali ka moto dongoli yemba mo. Bongo tango dongoli osai. Olobite mais kotala kaka regard otali kaka d'autres ya mabe. Na regard na yo pe ka muta ko comprendre alingi te loko oyo nazoloba. Donc nzamba toute sa biso na ba sagesse nyonso na pa mate toza bana na ye ba sacrificateur na ye ya royaume. Amen amen. Pour ma belle auto ko dominer avec sagesse. Donc ce toza na sagesse te mo eto dominer ma belle oyo et rozala te. Toke na verbe mi balé balobi nike ne s'arrête pas au plein. Donc ba kendo tele matin na tout est plein wana ora bango ba komona basa nini ba tele makuna te. C'est-à-dire so balobi que ne s'arrête pas, c'est-à-dire il faut continuer. Et s'arrête c'est que au telemi mais ba pesi bango condition balobi que bo tele mawana te. Donc c'est-à-dire bosa nini faut continuer. Ce qui est dans puissance 23, dans verset 4, même la vallée de l'ombre et de la mort, je ne crée aucun mal. Dans le verset, je marche. Quand je marche, donc alors, ne peut pas y avoir s'arrêter dans toutes les plaines. Dans toutes les plaines, l'autre, et l'autre, on dit, oh, et quoi ici, là, qui est comme ça, qui plein. Plein wana lula ki babiloko malamu ezawana daye kutu Paul kuta lobi kutu andi makane ba perte pona ni po akuta mana masia na ye olie ke aluka azwaka amase biloko na suka nango ayikokota ni felo ekosaila ye lokote ba pesi ba condition ba s'arrêter wana te na plein. Pour plein kuna biloko ebele bandaka kitoko ba voiture kitoko makamunyo so ya bien kolia malamu donc tout vraiment eza malamu et puis ko bima na bango le babima ki babima ina biloko te ba bien kaka ke bazwa ki mwasi bazwa ki bana et puis na yemo kolot basaki nini ba benda ki bango babimisaki mais ok nzoka mwasi mutema ezala kaka bien te. Si balobi va s'arrêter wana te et puis ba pesi ba mango tina pourquoi boko s'arrêter wana te pona nini pona ko batela bomoi na bino acclamons l'Éternel des armées pona to batela bomoi na biso troisième verbe wana poto batela bomoi na biso esenge na biso photo tala simate biloko yo so tikaki na yo na bandeko finga na bandeko tonga na bandeko swana na bandeko yina na sina tika kiango mais moko mususu leo na zangi eloko na sai nini na ke kozongela suma kambwana te bonga kutu bakabeli nga ko kabela ata bakabeli yo oyebi bien ke bayiba kiango si bazongi sio simati amo ki soka sombaki ayiko pesa yo là. Mais ce qu'on y a déjà qui a lobby na yope que non na yiba qui a. Et lokola yote mutokende ko yiba. Lokola mutu mususu mutayiba qui a mo. Ne aye ko pesa yo lobby ozui ka sozongi pesa totali derrière. Amen amen. Amen. Donc makambo ebele to sala ka to mona ngo eza normal. Or que et ko sangisa biso lo la balobi rachetons les temps quand les jours sont mauvais. Bato ya mabe baliko ke le bango mon côté bazulu kaka ba corrompre bato ya malam po basa po bakende na bango li fait. Alors faut tokeba pena makasi. Amen amen. Amen. Balobi na bango bien que tina to pesi des conditions wana kotala bo s'arrêter te pona nini bo mi batele sana na vina bino bo se sauver. Donc, verbe sauve, et ça pour la carte, il y a pour sauver. Donc, pour se sauver, et c'est un abino botala, si matin, et c'est un abino pebo, kende na toutes pleines bino bokomona,
Vous arrêtez qu'on a té. Mais biso, au moins, a te plein na kindumba na tiki. Mais, nazana plein na muyibi. Plein na muyibi, ya kindumba na tiki, nazana plein na kindoki. Plein na kindoki, na tiki, nazana plein ya kokose la batu makam. Mais pourtant, ba lobby na tout est plein. Donc, on s'arrête. Rena nzambe za na libala, rena nzambe ezala na misala, rena nzambe za na ba démarche na biso. Ale belela rena nzambe za na ba santé na biso. Banda ko belela, prions, reine na ye. Que ta reine vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Elle est la reine nzambe, elle est la reine nzambe moni sama, katikati na bomo ina biso. Reine nzambe moni sama, katikati na bomo na moko na moko. Reine nzambe na ba santé na biso, na mabala na biso. Reine nzambe na ba projet na biso. Ko bele ni reine na yo twa. Que ta volonté, rien que ta volonté parfaite. Ya mo salama, kasi na bomo ya moko na moko. Na Kongo kisoka Yesu Masia. Oya zali nzambe, akotika bobele nzambe. Au nom puissant de Jésus. Amen. Amen, amen. Sa louange sera
eza liboso na bino kuna avant biso to détruire mboka oyo. Yoka Job. Mais na montagne wana ti biso to ke na montagne kuna to kokufa déjà. Ya mwana to lingi montagne te. Mana mukutu ville moko ya muke kaka o eza awa, o eza proche. To lingi loka léger mingi. To lingi loka léger mingi. Le to saka ba mabonde le loka na tango to zozwa te to komi ko luka ba solution siko ya biso moko. Pona ni to lingi léger mingi. Ok, makambo susu eza pozwa ngo faut boxer. Po yo moko ebita na zwa ngo na pasi na koyeba obatela ngo. Mais tant ozuna ngo na pasi to mona ngo kaka inutile. Donc c'est-à-dire montagne wana bokende. Po pa iba zotinda bango na montagne. Montagne déjà boza na sommet kuna likolo. Po moto amata faut aza makasi ya komata montagne. Ako mata ko mnya katikati alembi. Msupe kuta la kwei. Et puis tant yo za kuna likolo na montagne ozomona nyonso. Ata na moni bango déjà kuna bazoya ozobali atikana kende ko bata masiko yo koto. Pona nini yo moni bango mais bango ebisukutu bamona kibinate. Montagne wana ozana kati pe ya élévation. Amen amen. Montagne wana malgré ozana kati ya ba problème mais yo ozana likolo na ngo. Pamba to za likolo ya montagne. Oza likolo ba problème wana ba pesi biso bo konzi ya ko dominer. Oza likolo na ngo. Alingite. Bon, lokola kaka bazwa ki ngolu faut passer ba on kaka grâce. Ba bina ba on ke non, problème ezate bo kende na mboko bino boponi. Nde na nzela on attend ba ndeko kende passer au temps que na verset 26 kaka na 19 wana to tala eloko nini ekomaki der bazaki na marche na bango wana. Donc na Genèse 19 otangi na verset 26. To landi makomi na bokebi. Amen. La femme de Lot regarda en arrière et elle devint une statue de sel. Amen, amen. Amen. Donc, moi, si ya koki kakate. Donc, si bazo tambula, on a ti bazo kende. Donc, mutema na ye ezaka na biloko. Oyo, etikali. Azota tozaki na ndama kitoko. Tozaki na voiture kitoko. Makambo na biso nyonso ezaki bien. Na plaine wana peza ebri ya kakaka. Bongo awa pe petit vilo. O tozo kende. Donc, mutema ezako bonga kakate. Or que balobaki bien que pour n'abo se sauver, botala simate. Donc makamusu biso moko neto ni bebisaka. O nzamba tikinga. Ok nzamba tikiote. Yo moko nde mutoke ko pona nzela oyo olingi po ya mwana pe bebisio. Même Seigneur alobi na che kufa na che bomo. Mais na tindi bino. Donc alaki saka na ye. Na lobi na bino o nde bino bolanda yango. En plus, le salaire du péché, c'est la mort. Mais deux autres, on a vu ce coup. Moi, si on a talaki sima, on a talane sima, vinaye, alessa nini, et ce qui se qu'on a dit là. Mouto ozui na yo ngolu. Ndenge nga na yo pe tozui ngolu na makila Yesu. Ndenge nga na yo pe ba pesi biso bokonzi ya ko dominer na sama bele. Donc tozo bebisa na biso bokonzi o ba pesi biso. Likolo kaka ya kotala ba biloko oya mokili oyo. Biloko pe mokili bikotikala. Pamba oyaki na mokili bobele pamba. Yokozo nga maboko pa ande konanga patela kondima ande ko longola motema nabi oya mokili loko pe mokili bikotikala okozo nga maboko pamba. Amen, amen. Amen. Madame Goutozanga ne loko ozano kon lokola pauvre Lazare. Pauvre Lazare azalaki le côté. Mais balobina lola azalaki consolé. Et riche wana ye kuna na richesse na ye na ye vie brillante makamnyo so malamu
me balobi suka na ye kuna azozanga tama. Alléluia na papa, amen amen. Aloba na mondo ke posila te, amen. Ale madame le belanzambe o ita posa na yo. Dali sa ye, kando na posila posa na yo. Nina kani kolo ko plasa nzambe. Apo kitela biso. Baby ni pete ye posila te. Otolini to mona bikamwa na ye. Nzambe wana mondi sa biso bikamwa na ye. Bonde la nzambe wana. Wete ba oya ye, ba koyoksa masonya kama kolomoko te. Nzambe anaambia komonsa différence. Na ba oba kumisaka ye, na ba oba kumisaka ye te. Différence ndo monisama. Nzambe wana monsa différence na ye. Na kombo na Yesu Kristo. Talisa ye posa na yo, talisa ye posa na yo. Au nom puissant de Jésus. Talisa ye posa na yo, talisa ye posa na yo, talisa ye posa na yo, talisa ye posa na yo. Senga ye, alobi yaka na mikumba na yo nyonso, yaka na basusi na yo nyonso. Ngana kopesa yo ezali kilo, yaka. Yaka zobenga yo, yaka. Nzambe wana aza na posa na yo, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Talisa ye posa na yo, talisa ye posa na yo. Au nom de Jésus. Ah, tobengi ange ya ndaku aya ko déclarer na posa moko na moko. Tomoni ete ana vraiment mosali ya Nzambe alobaki esalamela yo posa na oyo oye koluka. Yangwana ete tobengi papa na biso Armand ete ayeba na koyeba ko déclarer bongo tokokende na clôture ya kokumisa Nzambe wana toyebi ete tozwi victoire elonga elonsa mikati na biso tolandi losambo. Mokonzi toye liboso na yo totongoli maboko tomipesa epai na yo molimo na Nzambe ozali bwili soki bavasi na biso ezalaki vide Seigneur ezalaki bavasi moko sanité Nzambe kasi makila na yo esokola bavasi totongoli maboko mpona korecevoir comme bavasi totongoli maboko lokola bavasi epai na yo bavasi vide inutile mais oyo olingi kopesa valeur oyo olingi osala oyo mokili ekoki kosala te oyo olingi opesa oyo mokili kopesa te kati na moko na moko na biso na maboko etongwami Seigneur azokwesa oyo ezali bolembu ya nzoto azokwesa oyo ezali masumu mpe komipesa epai na yo likolo na nyonso osala bomoi na biso tokoki te esika tosuki yo bandi yango toye lokola mwasi na bavase vide oyo balobaki kende lokota bavase na kati toye lokola nkolo oyo bavierge oyo bazali sage alleluya na bavase na biso vide po topusa liboso na yo me tosengi na yo moko remplir biso oyo ezali parfait liboso na yo tozala folle te Seigneur Jésus-Christ tolanda plaisir makambo ya mokili oyo ya mabe te Nzambe me totala yo Nzambe tozala déterminé ya koluka elongi na yo bavase na biso toye nango Nzambe ndenge obongolaki mai vino ndenge mosali no aremplisaki bavase na libondeli ezalaki rempli d'huile ndenge mpe toye Nzambe na lola tolingi na suka tobenga babafole te mais tobenga babasage c'est pourquoi toye c'est pourquoi tondimi c'est pourquoi totomboli maboko Nzambe olongola biso na folie opesa biso sagesse opesa biso molimo na yo na kombo na Yesu Kristo iloba Nzambe ebimaka te soki esali misala yango te yango toyei kobela kati na ntango oyo esala misala eyokonzi to banozwa sagesse epai na yo tozala bavierge moko sage bavierge moko sage mais tozala rempli dans Saint-Esprit Saint-Esprit de Dieu soki moko na kati na biso azalaki na lisumu azalaki na empêchement okoki kosala kati na bomoi na ye te atongoli maboko mpona kosenga bolimbisi epai na yo atongoli maboko mpona koloba Seigneur me voici atongoli maboko mpona koloba Seigneur remplis-moi tolingi tozala rempli de Saint-Esprit
conduit le Saint-Esprit. Saint-Esprit, régner. Et si quand folie, ça va régner. On y a qu'ils ont régné. Et si quand les esprits, où ils sont malades, ils ont régné. Et si quand ils ont des capacités. Et si quand ils ont dit réclamation. Et si quand ils ont dit iniquité. Et au désir, au plaisir, au péché, au personnel dans biso. Tout le monde a ma sagesse. Tout le monde a côté misa. Et si quand nous avons un défaut. Et si quand nous avons une porte d'entrée dans la vie dans biso. Et notre conscience nous dit que nous vivons dans le péché. Mais tout le monde qui est en haut. Zambe pese biso makasi abana ko refuser. Yakoba na ko renoncer. Yakoba na ko luka transformation. Toza na image na yo mobali ya libala. Tozo pousa na pembeni na yo. Pour toza la pembeni na yo. Pour toza la ini. C'est pourquoi toza na ko boya péché. Toza na bena corps pour remplir la parole de Dieu. Alléluia. Yango toye epai na yo. Bénis la parole de ta servante. Pambo la biso nzambe. Banda ko remplir biso na brille. Toyaki tozaki ba vase moko vide, mais tozon ba vase moko rempli. Même nos enfants n'ont pas compris vraiment cette parole d'aujourd'hui, mais banda ko remplir bango d'huile. Ko batela bango liboso bango nyonso côté ma liboso na bango. Liboso bango ce monde mauvais, ces tâches mauvais. To sengi isungi pe ko batela me pai na yo. To tiki liki pai na yo. Pambate yo zali ko na nyonso mokonzi na bilimo. Molimo na Nzambe. Kamba biso na kombo leki kombo nyonso. Ya nkolo Yesu Christo. Oya kufela ki biso pe la mukaki. Oya lobaki na Jean, voici, je suis le premier et le dernier. Ya moto tiki maso e pai na yo. Na kombo na ko Yesu Christo mo ko mo biki si. Amen. Amen. Oya kambo ya Amen. mama. Mema ete yo bali. Donc ça dit no ba oso kwa ki mo nyama. Amen amen. Oso sira mo. Nene ba no bitaka. Lelo ele ke akenge usi. Oui, c'est pas pour faire sa chance. Mais la ministre de l'interprétation de Mandembo, je vois pas que ça m'a cabo déjà. Donc, pour Mitanzambe, dans la Nexengo, pour Mitanzambe, on a été à Salé, à Nikamwa. Allez, pendant qu'on pour Mitanzambe. Maternité, communication, on fait sa cima, ya koye bande. Moi, Nabiso, Jessica, allez, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna Yahweh, Hosanna Yahweh,
esambili biso te. Mais balobi mukolo moko place ya Nzambe eza nini? Mila. Mila place ya Nzambe eza mukolo moko. Donc Pierre alobi ke marge mutu mobimba nazwaki te, mais nani loba oyo lobi. Nazosa nini? Nazobwaka monyama. Ah moyembi ocheli biso nzembo wana. Comme ça moko na moko ayebi banda koloba banda kobwaka. Bwaka monyama na yo banda kobenda. Loba 2000 oyo fete ye esile na ngako ete. Po balobi mukolo moko eza mila. Bongana bino na tofokisi mila te. Donc alors tozana ya mwana kota na kati ya adoration oyo. Lobali loba moko e place ya Nzambe wana. Talisa weza posa na yo. Obwaka monyama na yo. Comme ça pour oswa. Oyo za na moposa. Amen, amen. Nzambe na biso za prêtre. Nzambe na biso za pembe. Balobi mibale misatu tapasanga na kombo na ye aza kati na bango. Alors Nzambe za kati na biso. Tokota na kati ya adoration oyo. Comme ça totalisa Nzambe na biso. Nini oyo toza na moposa. Toza la distraite. Tokota na kati ya dimension sans comment tu fais de lui. Maintenant kota penda sio kati na yo. Alléluia, Hosanna. Alléluia, la papa. Alobana moloko ezosi na tele. Alobana motema ezozanga te. Sikala kumisa kombo na yo. Sikala kumisa mwana papa. Makasi na ngai. Yone makasi na masatu. Quand tu mérites l'adoration, oui tu mérites l'acclamation. Laissez-moi t'adorer mon papa, laissez-moi t'adorer mon Jésus. Laissez-moi t'adorer mon papa, laissez-moi t'adorer mon Jésus. Oh allez, allez. Alléluia, oh alléluia, papa. Mayobana moloko ezosilate, mayobana motema ezozalate. Sikala kumisa kombo na yo, sikala kumisa loyezo na yo. Oh makasi na ngai, yone makasi ya basatu. Quand tu mérites l'adoration, oui tu mérites l'acclamation. Laisse-moi t'adorer mon papa, laisse-moi te louer mon Jésus. Laisse-moi t'adorer mon papa, laisse-moi t'adorer mon Jésus. Laisse-moi t'adorer mon papa, laisse-moi t'adorer mon Jésus. Oh, alléluia, Hosanna. Oh, alléluia, alléluia, Hosanna. Yemba, alléluia, Oh
Kumba masanjola mana yo de gloire. Na pesa yo na lobi merci. Nzambo yo bandi na biso. Oyibi pe na ko clôturer na biso de gloire. Tika ete kombo no kumba ma esanjola ma. Le reste atana biso kine ko lala biso banso de gloire. Bobe na maboko na yo zinga moko na moko na makila na yo. Ozwa contrôle na biso Seigneur. Merci na poso bandi biso nango. Ténèbres nyonso etelemeli biso. Ezala péri na kombo na Yesu. Lumière et apparaître au nom puissant de Jésus. Toyebi to bandi biso poso o. Ko banda lelo dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Dieu de gloire ozana biso longo. Kombo ne kumba ma esanjola ma pamba te oza malamu na kombo na Yesu. Amen. Mbote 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 na biso banso monde entier mobimba Bidor TV libota nanga corps du Christ mobimba mbote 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 na biso banso na kombo na Yesu dimanche malamu. Merci Nzamba kumbama. Bye. Je suis espagnole. Mais ça m'a salé à Dieu m'a fait grâce Il y a de chanter pour lui en Chiluba, en Chiluba, en en Lingala, même en français si vous voulez. même en français si vous voulez. Tout, à éviter. Je sais pas. En espagnol, en Lingala, en Chiluba. La Chiluba. En quelle langue on doit chanter en français, en espagnol, en Chiluba? En Chiluba. Maboto, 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 Maboto. Segundo mabalaki, naibu mosa munundo mabula. Tuwati na ulibuni munundo mabula. Yesu kubanda manguna, mabubila mushina mu. Magalate tukabishari, tubila mwana warabi. Mama dikuji tubele shauru yuwa mudina yadatu. Otane, leto wani wetu minabele. Otane, kujibeka basulu makalushi balushi. Otane, kama wani wetu minabele. Otane, kama wani wetu minabele. Otane, mukalenga nyanyo sura kuimila lele. Otane,
Io
Oui.